Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwalya mwanda velela, bika wakalanga yetu, tukawa kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Sel moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Tolali Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santo. Oyo tolobaka biso tozali bana mapamboli. Tata Nzambe alingi biso mingi. Ntango nyonso bazalaka na biso, ntango nyonso batikaka biso te. Na nzela na bango nde lobiko ezali. Yango ntango nyonso tomipesi kosalela Tata Nzambe. Tolati nzoto, mipepe ya ndenge na ndenge eyelaka biso, makambo ya ndenge na ndenge eyelaka biso. Kasi oyo atiaka elikya na Nzambe na ye, Nzambe na ye akotika ye te. Mutu soki akufi esalaka biso mpasi. Mpo na nini akufi? Biso nyonso tozali bapaya na mokili, tozongaka epai ya tata na biso. Na mokili tovandaka ntango moke, me fo obongisa nzela na yo ntango ozali bomoi, mpo ntango okokufa Nzambe nde akoyamba yo. Yango Nkolo Yesu alobi ete nga nakei kobongisela bino esika epai ya Tata, bisika bizali ebele. Me soki obebi biso ya mokili okei, nani akoyamba yo? Yo olingi koyoka likambo ya Tata Nzambe te, olingi mpe kolanda Nkolo Yesu te, olingi mpe kolanda Tata Simon Kimbangu te, et surtout parce que ya moto mwindo me oyo ebombami mpo na ye toyebi yango te. Yango biso tomipesi kosalela bango, bango misato, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Mpo ntango basalaki biso bato, bazalaki bango misato, Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Tata Nzambe abongisi nzoto, Nkolo Yesu ati makila na mai, Tata Molimo Santo ati molimo. Me olingi kosentir bango te, olingi komona bango te, kofinga, kotiola, makambo ebele. Toyebaka epai tozokende, likambo ekozala. Ah, nazokende na poto, ah, naza kokende na poto. Oui, d'accord, bakopesa yo visa, oke, okoti na poto. Ah, liwa ezoya, visa nini bakopesa yo? Eloko nini okokende yango kuna kolakisa? Yo oza na eloko te. Ntango okei, osaleli Nzambe te. Ah, motelangano okoma mokili mobimba ya yo na yo kaka. Place okokotala ezali te, place mpe okokende ezali te. Biso tozali bana ya Tata Nzambe. Oyo esalaki bato ntango wana Nkolo Yesu azalaki na mokili, ntango alobi azali mwana ya Tata Nzambe, ah, Amemi ngambo yango ebayaki koboma ye. Tozali bato ya Nzambe na bana ya Nzambe. Zala no mwana place na yo komonana, mpo tolandi Christ. Lelo oyo Tata Molimo Santu ayaki kati na biso, tobengi Tata Simon Kimbangu. 1915 azalaki baptisé na Gombe Lutete. Na nzela na retour na ye, ba ange batondi na esengo. Ebongo akati lindalala aza koya yango na nzela, mpo soki totali Nkolo Yesu ntango akotaka na Yelusalemi amataki lokola mpunda, bango nyonso mandalala mpo na kokota na Yelusalemi. Oyo ya tata Simon Kimbangu, nayokaka nzembo moko Ajax bayembaka, soki bakoyeba yango lisusu bakoki koyembela biso yango. Ye aza auti Gombe Lutete, azoya na nzela, nzembo moko eyembamaka, toyoka yango na Ajax. Eza kutu nayebi nanga ntango wana te. Tolanda nzembo esika wana ntango nabotami, nabotami nano te, 1915. Merci à Jacques. Merci Faki. Ekoteli biso. Nzela nzela. Ai fete ya ndenge wana. Ndenge tolobi kaka. Nkolo Yesu ntango akɔtaka na Yerusalemi na mandalala na maboko na likolo ya mpunda. Ah, kolonga ya mwana Nzambe. Ye mpe tata Kimbangu zali ndalala na ye na maboko. Akomi na Nkamba, aloni yango esika aza kopesela mapamboli na 21. Tindalala ekomi nzete ya mbila, biso tokutaka yango na nzete ya mbila. Ye komona na mosuke nzete elingi yango eye ekola indalala nzete ya mbila esila, me mosuke ezali wana. Tala kaka makanisi eza na kati na Bible na mosuke. Eske oyo eloni Nzambe, nani akopikola yango? Kofingama ezali, kotiolama ezali, maloba mabe ezali, me boyebi makanisi ya tata Nzambe te. Otangi na yo kozala maplome ya ndenge na ndenge, me na likambo ya tata Nzambe oyebi eloko te. Ye moko kaka Nzambe ayebi nini ezali, nini ekozala. Oyo elekaki lobi toyebi, me oyo eza koya lobi, mokolo leli na pokwa tokolala tokolamuka, toyebi te oyo tokokutana nango. Tia elikya na Nzambe na yo, mpo tosoki koloba boye makambo mingi eza koleka. Oyo 4e génération nzete wana soki obimi otali yango eza nango wana 1915 nzete ya mbila ekomi mosuke, mena ezali wana mosuke. Eza na Bible, nga nayebi na nga te makambo nini eza na Bible. Tobengi papa Umba na papa Katembo, toyeba ntina likambo ya mosuke, kasa na yango esalaka nini, su tokomi na periode wana nini kozala, nga nayebi te. Batata boya nano, me nzembo tolandi yango. Faki ateyi mokili mobimba, Ajax mpe ateyi na mokili mobimba, malgré eza na Kikongo, me olinga oyeba nini eza na kati yango. Tolobi ke biso tozali bana mapamboli. Likambo tozokolanda eza ya tata Nzambe, likambo tozosala eza ya tata Nzambe. Eza na mokolo kotika mokili oyo, kuna kokende epai ya nani, nani kokutana na ye? Wi, bamosusu balobaka tata akufa akenda kuna, mama akufa akenda kuna. Ye te, mama te, mama tata te, bakoyamba biso. Oyo bayambaka biso baza bato mosusu. Yo ntango oza na mokili, tikala kobongisa. Nzambe, mokili mobimba okumisa yo. Kiangani olongi mokili. Ozali Nzambe, mokili mobimba okumisa yo. Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te, soki oyo kosalema. Ozali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki koleka te, soki oyo kosalema. Ozali Nzambe kati na bato. Mokili mobimba miso na bango batali na Yerusalema. Esika yo Nzambe wa banzambe ofandi elombe, elombe na nkombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mososo nete ija ezali na yo, pesa kimia na mabota maso majali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Pesa kimia na mikili miso ezali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Loba mongongo na yo tata, loba mongongo na yo, mindele bayindo bajali kozela liloba na yo. Mokili mozali konguluma, mayele mabatu masili elangu kiangani olingisi mokili, mokili mozali konguluma, mayele mabatu masili elangu kiangani olingisi mokili. Mokili mobimba miso na bango matali na Yelusalemi, esika yo Nzambe wa banzambe ofandi elombe, elombe na nkombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mososo nete ija ezali na yo, pesa kimia na mabota maso majali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Pesa kimia na mikili miso ezali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Loba mongongo na yo tata, loba mongongo na yo, mindele bayindo bajali kozela liloba na yo. Mokili mozali konguluma, mayele mabatu masili elangu kiangani olingisi mokili, mokili mozali konguluma, mayele mabatu masili elangu kiangani olingisi mokili. Mokili ozali Nzambe, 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 mokili ozali Nzambe. Solo mokili oyo ezali ya yo Kimbangu, solo mokili ezali ya yo Kimbangu, lakisa solo ete yo ozali Nzambe, ozali yo nde ozali mokonzi bakonzi evangeli pesuka tokufisa yo. Solo yo ozali lokumu toyembela yo, ozali Nzambe tokufisa yo. Solo yo ozali lokumu toyembela yo, ozali Nzambe. Olongi solo, olongi mokili, ozali Nzambe. Olongi solo, olongi mokili, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Solo tango ekoki, tango ezali, solo tango ekoki, tango ezali. Mabota masoni kili koya koluka kimia na shamba, ete yo mokonzi wa kimia ofandi kuna na shamba. Kambe fortuna solo kamba ezondinga na nkembo ozana obongi nzembo. Kambe fortuna solo kamba ezondinga na nkembo ozana obongi nzembo. Olongi solo, olongi mokili, ozali Nzambe. Olongi solo, olongi mokili, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Moko te akokani na yo Simon Kimbangu, moko te akokani na yo Simon Kimbangu. Yo mozalisi wa likolo mpe biloko nyonso, liloba na yo ya nguya tozali kozela. Pasi eleki ozali, liloba na yo tozali zaka. Kufa eleki ozali, liloba na yo tozali zaka. Zala eleki ozali, liloba na yo tozali zaka. Malali eleki ozali, liloba na yo tozali zaka. Olongi solo, olongi mokili, olongi, ozali. Olongi solo, olongi mokili, olongi, ozali. Ozali Nzambe, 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 ozali Nzambe.